BBN TV. Number one, oh, numéro 1. Nakata Maroc, oh. Hey, BN TV. Number one, numéro 1. Mama ya masolo, ya kitoko, soko lingili balanda yo ebonga. Consulite na BN Ngonga TV na YouTube. Ndeko biso awa toka bola kate o tosangisa kande o. BN Ngonga TV number 1 o. Sokolingi oyo kalilo pananzambo. Consulite BN Ngonga TV number 1. Masolo yo soko yo kana BN Ngonga TV. Oh, mama ya masolo tokos. Mbote ba papa ba mama, mbote la famille. Toyeka ndenge toyaka na masolo na biso, ndenge ngai na bino toyokana. Tokobando kendeka malembe na masolo na biso. Lelo lisusu toyeto solola. Bande koko solola ezalaka malamu mingi. Kosolola eza kitoko elongolaka basusi, elongolaka makambo ebele epesaka biso santé kitoko bandeko na ngai. Mbote bisika nyonso bokutani. Yambo ya kobanda masolo na biso na pesi mbote na ngai na yaya na ngai wazali papa na ngai wazali nyonso ya ngai Mohamed Sendeli na pesi mbote bisika ozali oyo petite sœur na yo yeyo. Na pesi mbote na nga na Alain Sendeli mobali ya mbinga, mobali kitoko, mobali ya libandi leki ya bayaya na ye. Na pesi mbote bisika okutami na ngonga oyo. Na pesi mbote na nga na José Yansine oyo azali leki na ngai. Na pesi mbote nzambe alola abatela bino bisika okutami. Merci na bino ndenge bosilisi Ramadan na bino malamu. Nzamba lola apambola bino akokisela bino baposa nyonso oyo bino bozalaki na yango. Na ye na lisolo na biso ya mokolo lelo yango oyo bandeko na ngai. Lisolo na biso eza pasi pe mawa. Ezalaki na ndeko mobali moko azalaki elenge mobali. Baparents na ye bazalaki na mwa possibilité na bango. Batindaki mwana na bango ya mobali akende na poto kotanga. Mwana na bango ekomaki na poto bandeko. Tangaki betide na ye lokola bazalaki bato ya makuta. Bazalaki na mwa possibilité na bango. Ndeko wana na kotanga na ye na ope bafuta bango ba bourse kuna na poto na ndambo ya bazalaka nango akomaki ko débrouiller. Azotanga débrouiller asilisa classe ne na ko débrouiller na ye wana epesi afungoli mwa société na ye na mboka ya poto kuna. Ko fungola société bandeko nanga azwaki mwasi na ye babalani na mwasi na ye wana baboti bana mibale baza kofanda baofanda bandeko mibali kaka ndenge batondaka na bango te ka ndenge na lobaka misu na bango ezalaka pai akenda kokutana na petite moko boye bakoma pe kofanda na petite wana mibalo bazalaka respect oyo oyebike musala ne silaka 14h to 16h azana ndako mibalo wana to azaka na mwasi libanda mais abongisa makamne lokola pe société na ye wana ezalaki ya ye moko akande ko profiter na ba air wana ya musala po mwasi ne pa ebi air mobana ngake na musala air o azonga air sikoyo ye lokola za mokonzi société ya ye moko akombaki sikoyo kokende ya msuko okutana na petite ne wana bafandi akoma pe sikoyo koluka ba nini kosala ba congé moko boye ye moko mokonzi na société ami pesi congé ayebisi madame ne na ke congé place tel kolandela biloko oyo toza nango posa toza na makamoko tosala na ke place tel. Nzoka ndeka na mboka wana kuna na poto bisika azali akeno nkupema epa ya petite na ye wana. Bafandi pe mwa ba jour bafanda wana petite neve amemaye na église. Tango akomi na église bandeko na ngai mosakoli to moteyo bande koteya mukolo wana nzamba talisi alobi papa na mama boya baye liboso ayebisi bango nzamba zolakisa ngai mwasi oyo aza
porte bonheur na yo mwasi oyo. Mais nazo comprendre pourquoi nzamba zo yebisa ngai bobalana bakokai koloba te bafanda ekaka bakokai koloba te soki pe bafandi basisi kuya bazonga mobali pe azongi na ndako na ye epa ya mwasi na uti voyage ka ndenge ezalaka bandeko na ngai bafanda akome revivre kana mwasi wana na mwasi ne ya ndako mwasi na ndako bazali bana mibale na yebisi bino bafandi mobali oyo miso kaka lokole monaka te aye kolinga mwasi mosusu kaka na poto me na mboka mosusu akendeki ka ndenge alinga kosala bakonge na ye akendeki na mboka wana ezalaki mariage moko bakendeki mwasi na akendeki te akendeki ye moko ntango akomi na mboka wana ale na loyenge basilisi feti bakendeki baninga mpe bazalaki kuna babite lobi ekoma isiko lobi nango tobima nanu tokende mwa kobeta mwa tolakisi mpe mboka na biso ndenge ezalaka bandeko ntango bakomaki na mboka na place wana bakendeki kozwa mwa masanga mwa kosepela bakotaki bafandi bazomela baomela mwana mwasi moko azalaki wana ayebani sikoyo na bandeko mobali oyo bakompagnaki papa na biso wana babandi kosolola na ye mwana mwasi wana abengi bandeko wana namoni motu wana bozane asepelisi nga makasi bobetela nga kopko nabima na ye antuka nasepeli na ye bandeko boyoka likambo bandeko wana pe bake babeti kopta alaki bango afi wana alaki bango na osombela bino masanga na opesa bino quelque chose en tout cas ndenge naza mutema na nga ebeti mpona mwana mbali wana mwana mbali pe lokola misu nezalaka pai soki alukaka nini yenga na bino toyebi te aya alinga petite wana babima pe ole asala 2 jours nde alingaka asala asali 5 jours mwana mwasi oyo oyebi ka naso natengi mboka ngo eza mabe naboyi kotanga mboka ngo naboyi natanga koma mboka ngo esala bien te naboyi landaka lisolo mwana mbali wana aye kozonga ne na mboka ne azalaka kuna na poto na mwasi ne na petite ne wana mutema ekomi eka moto mutema ekomi eka moto azangi kimia donc posa ne ekomi ka epa ya mwana mwasi wana kuna kutanaki na ye oya misato napesa neti 3e femme na ye wana afandi muke aokoka sute asengi lisusu nzela po mwasi na bio na kenanu na bosa na kimakamu na silisaki te na kende kosilisa ngo bandeko papa wana biso azongi biso na mboka wana kombo ezolinga obimaka munoko na boyi makambo bandeko lisolo oyo eza pasi mpe mawa papa na biso akei kuna nzoka nde kokendakenda kuna alangwe na ye fi wana nzoka nde asali ye bisalasala mboka wana babikisi mwa ete fi wana akendaka ne Congo azoka bakisi na ye alelea mwa mbalo alingi asali ye bisalasala yango mwana mbali oyo moya fanta lisusu kimia na ndako eza te motema ne ekomi kaka moto akendaka kaka epai ya mwana mbali mwana mwasi wana kuna na mboka wana songolo ti babandi kofanda bafandi mukia akei mukia azongi ka bongo oyo ya mibale mwasi ne wa mibale oyo na bandako ba petite wana tango ayoki siko mwa bafuiko ya mwa babeko mobali no yakawa azana mobali azana mwasi moko wa boye mwasi wana ya misatu aye kozwa numero ya petite oyo akomi kobenga petite oyo koswanisa ye mobali na ngai tikilanga mobali yo boni na mobali na ngai otula abosani ke ye kutu muto aye koyiba mobali ya fi wana po fi wana deja zaki na mobali liboso mwasi ndako ndenge azalaka ne wana kaka azane ka flue ayebi na ye te o po soki mobali ne azaka na mboka na bango akendaka musala azongaka ero ya azongaka mwasi akozwela mobali ide mabende nene rien mobali azalaka ne ka ndenge azalaka akipaka bana makambo tu soki ezaki ake otika bango na ekole akotika bango soki na hôpital akotika bango soki balingi bakende donc achangeaki te mais ntango aye kokoma na mwasi oyo engwangola oyo engalisa oyo motema ne eye kobaluka mwasi wana akomi kaka kobenga mwana mwasi oyo ya mibale koswanisa ye tika mobali na ngai mwasi oyo ya mibale atali babi abengi mobali abi ngai nalingi na nga baproblème te ngai na yo esili
po obala ngai te na ndima yo kozala mwasi no ya mibale me yo oza na mwasi no na ndako bobota bana me ngai na yo na toboti te me nafandi no mpe bambula ebele me tala oyo oyo kofuta nga mwasi no wana azobenga nga butu na moi olie oyo ya ndako abenga nga me oyo oke kozwa kuna na mboka wana nde akomi kobenga nga tala bamessage tala kofinga ngai tala makambo azoloba na ngai mobali aza na eloko akoloba te mwana mwasi wabi banda lelo nga na yo abu pia tikalaka na mwasi no ndako na mwasi oyo ozwi po soki olingaki nga olingaki okende ozwa esu mwasi wana te lokola yo sundolinga oki kozwa mwasi wana seke olingaki ngai te kende ofandaka na basi na yo mwana mwasi mpe atikali na ye mwana mobali na biso wana akomi kokontinue na basi ne mibale oyo atikali ya ndako na oyo ya misato akende ye kozwa bandeko boolanda ngai mwasi wana moto abakisi mwasi wana kadia mpemba bilingalinga ya mibali kolinga kwekoma na mwasi wana balusi mobali motema makambo mobali abandaki kosala na ndako kokende kotika bana na classe kokende koboye kokende kotika bana na bajouer basakana promeda na bana eza lisusu te mobali oyo achange mobimba akomi ka muke mboka wana vu lokola pe société ya ye moko lokola biloko pe neti nyonso eza ya ye mutu akoloba ne patron yaki to yaki te mutu akoloba ne aza te akomanika na mboka wana akomi asundoli mwasi na ye mwasi na akomi kosufri na bana ba société na ye azalaki nango ebandi kokita biloko ebandi kokita akomi okota na banyongo po kaka na mwasi wana tosala boye totinda na mboka tosala boye tellement atrouble ye mutu tellement asaleli ye bakisi mwasi oyo mobali oyo mwaye ase saisir lisusu aza te akomi kaka dingue akomi kaka kizengi ya ndeko mama na biso wana mwasi ne na ndako ayokaka lisusu te akipaka lisusu bango te akipaka lisusu bana te ekoma kaka bongo bandeko nayebisi bino awa ke mosala na ye ebandi kokende na foyer akomi kokota banyongo akomi kokota banyongo likolo ya kadia mpemba wana ye azwaki basi ya mboka wana balobi bozala na bakisi bandeko botika bakisi ko kisi eza mabe kisi ya solo ezali ka Yesu Masiya ndeko mobali wana malembe bafandi mikolo basanza bambula mwasi ne akomi lokola chiffon na ndako mwasi akomi lokola rideau mwasi mobala yokanaka lisusu te mobala akomaneka kuna société pesaka nini te ekweye mobala tondi na banyongo papa na biso wana akoti siko banyongo akoti banyongo muko abitela kena kotala bana ekotala bana baso bazalaka balobaka te ba respecta ezala basi mususu balobaka na mbele eloko te ate ozosala mabe azomela ayebisaka mpe ni famille na ye mwasi ona félicitaki po ezala basi mususu soki aza na problème na mobali na ye akoyebisa mama na ye akoyebisa papa na ye akoyebisa bandeko na ye eza kitoko te me mwasi oyo makambo ya ndako na pasi na douleur nyonso ye moko bandeki kosupporte yango akokaki kobetela motu te mobali lera ye bafandi na mobali na ye bandeko na nga bafandi mois de jour wana mobali afandaki wana donc omona kaka moto aza alere mwasi ayebisa bi tala tokomi na banyongo tokomi na makambo ebele ngai mpe awa naza na zemi naboyaki koyebiso mpo namonaki okomi noka boye me lokolo ye sikoyo de jour oyo olali anayebiso ke naza na zemi mpo sikoyo biloko nyonso ekwei sikoyo ngai no tokovivre lobi ndenge nini mpo oza na banyongo ya bato ti bakoya kobotola biso ndako oyo tosala nini mobali alobi nde sikoyo yo ozoloba na ngai olingi tosala nini mwasi alobi te ngai ide na ngai ezali ndako oyo totia yango na kombo na ngai po nyongo na yo ekotala yo bakokipe kobotola biso ndako te mposo babotoli biso ndako ngai na bana tokosuka wapi mobali alobi bonzela na réfléchir akei mpe atuni bakamaradi na ye bakamaradi alobi te aza na ide ya bien tia kombo na ndako na ye mpo lokolo oza na banyongo ebele baya kobotola yo ndako pamba mobali mpe ayoki mwa mikolo wana azalaki wana bakei basali bademarche batie kombo na kombo ya mwasi na bana oyo mibale bazalaki nano
na maboko na bango batie bakombo na bango. Mwasi pa fandi ne calme ti babando fanda mobali azokenda azozonga siko tango akei mwasi atikala abota mwana na bango ya misatu wana tango aboti mwana ya misatu azokangane kaka mutema neti mwasi oyo botosi mwasi oyo aza na likambo na mutema amoni moto akobetela te abi ata soki nayebisi pasteur akokata likambo oyo te ata nayebisi mama na nga akopesa nga solution te donc solution ngai moko na nzambe na ngai abombaki likambo na ye sekelo ezalaki na mutema na ye. Mobali na biso wana papa na biso wana akomaki moto akonyokwama moto apasi azali na possibilité te biso pe basi tolingaka mobali soki aza na mbongo ntango azangi mbongo tokomomona pe neti mwa eloko te kwa mwasi wana libanda babezo azalaki nango azosenga su mobali azozwa su te ye mpe akomi kochange mobali akende bo ayebisi lelo koyawa te zala kuna okomisanga denki akomisa mobali ya bato denki sikoyo ye wana akomi kobengana esu papa ya bato sikoyo papa wana akosuka wapi bandeko papa na biso wana denki oyo akomaki wana akei sikoyo mwasi tellement mwasi wana ya mboka wana abengani ye koyaka lisusu ate naza lisusu na posa na yo te kende papa wana ye kozonga na ndako kozonga pa azozonga na ndako nzoka nde mama na biso kuna pe azelaki nde mwana nakokisa 4 mois mwana oyo abotaki ya suka wana ya misatu azelaki mwana nakokisa 4 mois mama na biso asa bongisa biloko ya papa na biso bavalise na ye basapatu na ye biloko na ye atie yango na couloir atieli ye na couloir papa na biso lere azozonga akomi kaka na couloir akoti na ndako mwasi na tieka papa okie wapi na ye tunanga na ye na ndako nango tunanga bongo pwani ya yo kanisa ko eza nini eza hôpital to ezali hotel okei ozongi oye osalaka makambo ndenge olingi te lelo okota atoza na esika te papa na biso atelemi so akanisa ye mama na biso akosala ye bablage atalaka na couloir alobi biloko nango na zwa biloko na yo okende papa na biso alinga aloba eza ndako na ngai alobi eza ndako no te kombo eza ya ngai na bana kombo no eza awa te donc oza na place awa te simba nzela kende soko okende te na obengelo mbila bino moko boyebi soki na obengelo mbila ndenge ezalaka papa na biso azobisaka na ye loko azalaki na mwa bameya nde nano mwa moke akofanda na hotel afandi na hotel meya wana esili aye kokende pa moninga na ye bino moko boyebi mpe na poto ye bato balinganaka na bango te oya ofande pa na nganga nalesa kona futelako ndako te papa na biso loko azalaki suna eloko te akomaki mutu oyo makoki eza lisusu te mama na moninga na ye wana alobi ne awa esika ezali te oluka esika okende papa na biso akomotelengana moto azali kolata basapato ya chere moto azali kolata baveste ya chere papa na biso wana akomi na bapolo na balagome na balipapa oyo bakendaka nango na douche donc papa na biso azangi makoki omoi nde nzambe abetaka basakanaka na basi te po mwasi azali mwana suka ya bapapa mwasi nde abotaka bapapa bamama mwasi nde amelisaka bino me bino soki bozwi biso bokomi komona biso lokola bapapi nzambe alingaka bongo te papa na biso atelengani atali miso likolo atali na se aye kokanisa message oyo bapesaka bango na église lere bakendaka na mwasi ne oyo ya mibale nasi boolandanga malamu bandeko akeye pa mwasi wana mpe na mikolo batikalaki wana azwaki mpe mutu na ye esimbaki mpe te bakabwanaki mpo elekaki mwa bambula po ka tobeta yango na mokuse mpo ezwa biso vuma baton mingi te mwasi wana mpe azwaka mobali bakabwanaki atikalaki ye mokolo ya mobali ne wana ayaki loka mpe bolingo esilaki te aye kondima mobali na ye mobali wana na pasi alobo moni oli ofanda na yo ndenge tofanda ye na biso oke koluka sikoyo wapi osuki wapi lelo oyo kozongela nga lisusu oyo kozongela nga me nalimbisi oyo kozongela ngo lisusu te alobi te okanisa kaka nde tokendeki na eglise wana
papa wana lobaki yango na namoni ke mwasi avi na ngeza kaka yo to limbisa ngai papa na biso akwe na ba genou abandi kolelela mama wana ya mibale po ya yena ya liboso kuna bakabwana esili abengani ye atia 100 mètres atalaka pe bana lisusu te bandeko na ngai papa na biso wana abandi kovivre azonge na fille na ye wana ya mwasi na ya mibale wana bandi ko évoluer bakomi bien abandi ko débrouiller moi muke azwi moi kopa musala muke abandi ko zonga donc ezaki ka nzambe ndalingaki alakisa eke nzambe aza nzambe soka lobi likambu na ye lokola ezaki ya solo leka ye kozongela mwana mwasi wana ya mibale ba ouverture ebandi mwa makambo ebandi kofungwama bato banyongo mpe bakita ba pression vraiment ezaki sous makasi te abandi kosala muke azongeli santé na ye bien a récupérer mwa biloko na ye ndambu papa na biso wana azongi su mwa mutu otali ye okumisi nzambe abandi kofanda bandi ofanda mwa mouvement quoi Kadia Mpemba wana yoki ye mobali na yo azongi ka Facebook oti na ba Facebook aomona yena mwasi ne wana ba photo azomona yena mwasi ne wana ba love mobala lati polo donc sentir quoi maillot de corps alati na mwa coupé akangi photo na mwasi ne muto bo azongeli mouvement ni mama na biso na Kadia Mpemba abandi ko benga ye na telefone abandi ko luka isu mobali oyo lokola zakane ka kizengi soki kisi ngo bakeko ningisa isusu abandi kozongela isusu Kadia Mpemba wana bandeko na ngai tango abandi okutana na Kadia Mpemba wana oli afanda ne penye akomi koloba na mwasi oyo ya mibale oyo ayi no mono zongeli ye yo bokomi na ye ka ndenge ezalaka bandi koswanisa ye yo mobala lobi kotanga kombo na ete na makambo oyo ya zalite donc soko lingi to solola malamu kotanga kombo na ete ona tanga kombo na ete pona nini alobi na lingite o lingite pona nini bo yo komina yende ngene abi azo pekisa ye kaka mwana mwasi oyo lokola azaki na oya Kadia Mpemba azaki na mwa mbongo famille pese yebaki biso pe basemeki tozala kaka so to monike kote kuna ma ezo sopana kuna mwa okei bapesi omo eloko bango bakomaika kokende kuna bakomaika contact na Kadia Mpemba bayebi te soki malera ndeko na bango ekotaki mpona mwasi wana mutu bakisi bakoye kuna akoyebisa bango abiota ndeko na bino azongeli mwasi wana aboyi ngai bandeko ya papa na biso bakomi koswanisa ndeko na bango bakomi koswanisa mwasi wa mibali mais mobali atikelaki bango tante baswanisa mwasi na ye ya mibale mwasi azali mutu ya chance pona ye o nzambe alobaki ke mwasi no ya vie wana mwasi bokosala reste la vie na yo eza ye mwasi aza na lipambo lisoko néglige ye okomona kaka makambo na yo mobali wana pe atelemelaki bandeko na ye atelemeli pe mwasi na ye ayebisi bango mwasi ne wana Kadia Mpemba ayebisi bango abite botika kotika ye na lingi te otanga akombo na ye yatanga akombo na yo te Kadia Mpemba wana komi kozwa ba message ya mabe azotindela mwasi wana lisusu po mwasi wana mutema ebeba asilika lisusu mwasi wana soka linga silika mobala lobi papa mama kosilika te yo za mwasi na ngai yo boyo azobondela mwasi na ye na mboka waza ika na mboka na bango place bazalaka na mwasi na ya liboso azobondela ye tindenge bakomi kofanda ti mwasi wana lokola pe azalaki mwasi wana ya mibale azaki mutu alenda na losambo atiaka tolo na ye na se afukamaka alukaka elongi ya nzambe abondelaki atikaki mpe tata na biso te akendeki na papa na biso na losambo papa na biso akomaki mutu ya losambo papa na biso azwi bateme papa na biso aye kobala mwasi oyo ya mibale leka bali mwasi wa mibale mwasi wana Kadia Mpemba esepelisaki ete asalaki tupo abebisa mariage wana mais lokola ezalaki eloko ya nzambe ezalaki promesse ya nzambe mwasi wana Kadia Mpemba akokaki koresir lisusu te azongaki na mboka na bango akende kosala bisalasala ntango aye kozonga sikoyo na mikili ya poto biloko wana olie simba mwasi to ndeko papa wana ezongeli ye moko lelo onde na obetela bino lisolo oyo mwasi wana Kadia Mpemba mutu na ye ebuja
mutu na eza su normalité akoma biloba loba akomi koloba na banzela akomi liboma omoni bandeko na ngai ngona na loba kaka tokangama na nzambe po nzambe aleki nganga nzambe aleki ba magicien oya banganga ezalaka pona tamuke ewumelaka te me tosimba kaka nzambe ata lelo ozwi te bandeko na nga yeba lobi okozwa monanelaka akufaka te promese ya nzambe epolaka te yo kangama kaka na nzambe tia kaka mabolongo na yo na se lukaka kaka elongi ya nzambe lelo soki ozwi te ndeko na nga lobi okozwa ndeko na biso wana abela liboma ndeko na biso akoma bitelengano ndeko mobali na mwasi na ye baboti bakouple na bango bakomi na bango bien bakomi ti kokende na ndako ya mwasi ya liboso wana mwasi ya liboso wana pe abala na ye aza kosala vie na ye mosusu do bakomi famille mobali ya mwasi wana andimike papa oyo ya biso ayaka kotala bana na ye aya kotala bafandi alingi te batelemaka libanda telemi libanda azobenga bana bite kota na ndaku solola le musu bakokende na mwasi na mibale wana bakepa mwasi azaka liboso bakoti na ndaku basololi na bana basololi do bakomi lokola famille omoni ya nzambe ya bandeko tokangama na nzambe totika mabe totika bakisi lifuta ya masumu na yebisaka bino ezali kaka kufa tokangama na nzambe ba bien aimé nanga tokangama na nzambe bandeko nanga balandi nanga ya BM Ngonga tokangama na nzambe bisika nyoso bozali nazosenga bino kaka bokangama na nzambe soki nano oyebi nzambe te luka oyamba Yesu Masiya lokola kolo pe mobikisi na yo otikela ye mikumbano ya kopesa yo ezangi kilo libala ezepa ya nzambe voyage ezepa ya nzambe mosala ezepa ya nzambe nyonso koluka ezalaka epa nzambe me natana ye nata oyo nzambe abongisaki nde yo kozwa biloko wana me soko yembangu mbangu